petete kokota lola na nzambe nango petete nani akokota lola esenge tozonga nano na école primaire. Je vous avais parlé que nous aurons des invités na culte matinal na biso. Il vient fraîchement du Nigeria. Ce sont des hommes de Dieu. C'est pour la première fois qu'ils puissent venir ici en RDC. C'est ça, hein? Pour la première fois. Je veux le présenter. Et ils vont prendre la parole. Ils ont un ministère d'intercession mondial. Dieu leur a donné les missions de prier pour les nations. Ils ont leur siège, c'est au Nigeria. C'est une organisation qu'on appelle GAP. Tout simplement, c'est en anglais. Mais l'interprétation, c'est un ministère d'intercession. C'est pour le monde. Que mon Dieu vous bénisse. J'aimerais que Toyamba Bango na esengo avec des acclamations pendant que je vais le présenter. Celui qui est le président, je vous présente, c'est Paul Abel. Paul Abel, pendant que Paul Abel se lève, je suis très content que le Seigneur vous bénisse. C'est lui le président de GAP. Il n'est pas seul, il voyage avec sa femme. Sa femme s'appelle Elisabeth. Maman Elisabeth, please come. Thank you. Je crois que prochainement, dans le service à ma maman, si Dieu fait grâce, aux Alana maman Elisabeth pour parler avec aussi de maman après expérience Nabango sur l'intercession et sur la prière. Les effets et puis ma réponse il y a le sang. Et Batamboli Bango mon côté avec l'homme de Dieu Paul Jonathan. Please, c'est Paul Jonathan. Ce sont eux qui sont les organisateurs de GAP. Le président est là. Je lui donne le micro. Nous allons l'écouter. Et le message dans son entièreté à Tabatamboli na Yemokote na Momboulanzam de tout le temps, de tous les jours. Pasteur Bazin, il va interpréter. Il est le pasteur de l'ACK Kassavubu. L'autre fois, il était le pasteur de l'ACK Djobour, Johannesburg. Mais aujourd'hui, il est le pasteur de l'ACK Kassavubu. Pasteur, je vous en prie. Yeah, you can introduce the... Praise the Lord. Gloire à Dieu. I'm happy to be in your midst. Nazane sengo ya kozala kati na bino. Yeah. I'm so delighted to be here again. Eza vraiment honneur pour ngai kozala bipai boye. Our coming here is not just a mere show. Boye na biso awa ezali kaka kotambola pamba te. We come here by the leading of God. Toye awa na bokambami na Nzambe. By standard of operation, the way we do our work, we don't just stand up and start going into places until we are led by God. Na nenge to sala ka musala to tele magaka te toke na place mais to bimaka kolandisa etinda to bosenga na Nzambe. One of the nations
we are praying for is this DRC. Moko na sujet de prière auto sambelaka ezalaka ekolo Congo. Because this is an organization that is spread across 18 African nations. Pwete mabongisami oyo ezali kati na bamboka ebele na Afrika. And by the grace of God, when God led us to come here, we had it in mind that we are coming as well to inaugurate the chapter of GAP International in DR Congo. Toyaki ete tokoka lisusu na kocha moboku to libanga ya GAP na mboka na Congo démocratique. Some years ago, 2018, God gave me a very startling revelation about DR Congo. Na 2018 nzamba pesa kibiso emoni selikolanisa Congo. Because what we are concerned about is praying, standing in the gap and praying for the nations. Because there are so many prophecies in the Bible about the nations that are yet to be fulfilled. So, which be the reason why God have raised this ministry since 1992. It's not just something that we started yesterday or we started yesteryear. Since 1992, God gave us this commission. We are committed to it, to the glory and the honor of His name, to the time we are in now. Yango tina nini groupe intercession GAP ebandika kalsima lobiote ebandi depuis 1990 ne onzamba pesaki biso vision oy depuis 90 tozali connecté na trône na Nzambe tozo sambela pona tena bamboka. So at that time God gave us this revelation, and I saw women, DR Congo women, plenty, I can't number them, plenty. And they knelt down, they are kneeling down, some are rolling on the ground, they are crying, beckoning on me, and say, please come to DR Congo, come and help us. Zambe atalisaki biso révélation tomoni basi ebele. Bafukami bazo sambela bamususu bazo balukana mabele bazo beta maboko balobeni kita yaka osunga biso na kati na mboka na Congo. As when I woke up from that dream, I started crying. Elamuka kingai mukolo yango na bandaki pe losambo. Why am I crying? Tina nini nazai ko sambela pe kolela. For a woman to come to a level where she knelt down or rolling on the ground, crying, you should have known that she has seen something. It's not ordinary. Not to talk of many number of women that I saw in that. Men, I can't count them. Many. So nakokaki kotanga motango na bangote bazalaki ebele. So I took it very serious. We were planning to come to DR Congo by that time, 2018. But along the line, we didn't prepare enough. We wasted time. Shortly, Ebola hit the nation. I say, God, I have sinned against you. Supposing I have gone to this nation ahead of time before the arrival of Ebola, perhaps this plague wouldn't have hit the nation. Avant épidémie oyo ekota na kati na mboka menga na sali retard lelo épidémie ekoti. Then we started preparing again to come. Before you know it, COVID hit the ground again.
Hallelujah. Amen. But I believe one thing, that God has his own timing. Nazana kondimete nzambe azalaka na ngonga na ye. I think it is the timing of God that we should come here at this time. Nzambe nde asepeleke na ngonga lokolo tozala bipai boye. So our coming here, Boye na biso epai boye. we are not coming here to teach you that we know how to preach sermon. No. Toye kotangisa to kote ya yote puisque toyebi kote ya te. No. We are not coming here to show you that, okay, we are champions from Nigeria. Toye kotaliso te ke no biso nde ba champion Nigeria te. We are coming here purposely Toye awa tozana eloko toyeli. to ask God to raise you up Tosenga nzambe atombola bino. so that you can be an answer to the cry of this nation, DR Congo. Boye tozala nzela pe biyano ya mboka oyo na nzela na losambo. I don't need to tell you much story about this nation. You know better than me because you stay here. We are visitors. Na koye bisa bino makambo ebelete ya mboka bino boyebi mboka oyo koleka biso moko biso toza bapaya. But whatever be the case, whatever be the problem confronting this nation, there is a day, the Bible says there is time for everything. There is a day to cry and there is a day, to be comforted. God has come to comfort the people. Atako likamonini to pasi ne koza na mboko oyo Bible ezolobete nzambe azalaka nzambe ya tango pe bikeke. Eza na tango bato balelaka, ezalaka pe na tango lisungi eyaka. Ce qui fait que oyo ezali moment nzambe pa sunge kolo na biso. When we are praying for the theme of this program, Tango tozo sambele po na equipe ya programme oyo. we look for a good theme that will express our intention for this place. We couldn't find. But all of a sudden, we just had Congolese deliverance, now or never. Tozalaki kosambele koluka teme nini pona tina na mission na biso. Nzamba zo pese biso teme ya boye. Congo esikolama. Satana alinga te ezali siko. Which means it is a challenge to the devil. Elingi koloba nini? Esengeli tobunda na Satan. That as we are coming here, we are coming for a serious exploits. Ndenge toyebo toye pona experience ya solo. And that as we have come here, we are believing God for the Holy Spirit to give us a rebirth of new army, new spiritual militants that will be erected in this city against the onslaught of Satan. Toye pona tina na nzambe a renouveler armée ya babundi ya sika. Saint-Esprit apesa biso makasi tozala ba mampinga na solo pona Congo ya sika. Perhaps you don't know the strategic position that God has placed this nation in the map of Africa. You don't understand. Mbala mususu oyebite position oyo nzamba cha Congo soko tali carte ya Congo na kati ya carte d'Afrique ezali position moko stratégique. I have searched the map of Africa and other continents of the world. I have never seen a nation that is surrounded with about 9 different nations and is already in the middle. Natalaki carte to map ya Afrika natikali komona mboka te lokola Congo oyo zingami na ba voisin ebele mboka moko te. So there is a purpose for God creating Congo like this. Ezana tina nzambe asala Congo boy. And the people that are there, which is you, there is a Oye purpose. bafandi na Congo o ezali yo na ngai.
there is a purpose why God has made you a Congolese. ezali na tina nzambe asala biso ba Congolais. And looking at the plans of God, Na kotala na mabongisi na nzambe, every move of God is given to the church. The church supposed to rise up and bring down the counsel of God upon a nation. na kotala o nzamba bongisi, likambo nyonso nzamba za na posa sala, nzamba za na posa église etelema. Na nzela na église, nzamba ko kisalikambo na likolo na mboka. So the hope of this nation is not in the hand of the government. No. The hope of this nation is not in the hand of United Nations organization, powerful organizations of the world. No. The hope of this nation is not in the hands of rebels. No. The church is the hope of this nation. Boye elikia to mboko yo ekoche la motema te likolo ya gouvernement, likolo ya Nations Unies te, likolo ya barebele te, kasi mboka ezoche la motema nango likolo na église. And that is the reason why I have chosen to come and share with you today on the church in Africa. Yango nde tina toyele lo toka bola biso na bino tina ya ecclesia kati na Afrika. That from today henceforth, you will know who you are and the reason why God has placed you here. Kobanda lelo esengeli oyeba ozanani etina nini nzambe akela yo. Father, in the name of Jesus, Papa na kombo na we Yesu, ask, Lord, that your spirit will interpret these words to us, tozali kosengete molimo mosantu ye alimbola maloba nyonso, to enlighten our eyes of understanding, ye afungola boyoki na biso, and not to lift our soul unto vanity, that we might fulfill your will in this end time. yo okokisa mokano na yo pe milimo na biso ezala na se na loboko na yo. Please, Lord, we ask of you for mercy on behalf of this gathering, the entire whole church, on the heart of the church in Congolese. Lord, we ask for mercy. Tozosenga maono etalisama likolo na mboka, likolo na gouvernement, pe likolo na église na biso. Please speak to us and, Lord, recreate us and, Lord, remold us, reshape us. Lord, sanctify our being, sanctify our soul, cleanse our heart, and make us the new living species you want us to be and to be represented of you, in the name of Jesus. Zambe sala biso sika, bandela image na biso, esa biso lolenge ya to sepelisa yo, pe surtout to sala o ezali mokano na yo, to sala pe elilingi ya solo pona tina na église. Amen. Amen. When you talk about the church is a new institution. It's God that have instituted the church, not for glamoring, not for showmanship, but for his own purpose. He raised the church. Église ezali institution ya sikanzambe asili kosala not pona tina nini Zambe atalisa à travers église oya asali. So the church is, specifically designed in the hands of God in order to carry and execute the purpose of God upon its environment. Église ezali esika wapi Nzambe azali ko exécuter mikano na ye et à travers église mboka mobimba et vivre yango. Especially in the end time. Et spécialement na tango lokola oyo. Do you know that the end time started when? It is when Jesus Christ came into this world. The advent of Jesus Christ into this world is the beginning of the end time, because Jesus came to die for the sins of the world and to also bring up a new species called church. By the time we go into the scripture, you will understand these things clearly. Tokomi na tango ya suka, pona ni tango ya suka,
Yesu ayaki koya na Yesu ezotalisa keno nyonso ekomi na suka tina nini Yesu akufaki lokola Yesu akufaki ezotalisa keno suka ya makambo nyonso elingi kobanda. C'est pourquoi biso église il faut totelema. Now, the church is battered by AD 33, after the death of the prophet, 33. Boye église ezali na bitumba esengeli bisonde tozo yango na maboko. And by AD 400, it backslided. Boye na kosala yango Yesu Kristo azwaki yango yemoko. Almost going into extinction. Time of a state of forgetfulness until when God began to raise reformers, Christian reformers. Because at that time, when the church is about to go into extinction, the Bible is not found. So many things about the church, it's not in the hands of the common man. And few individuals who were able to lay hand on this Bible started to twist it, and make it a kind of a doctrine of a particular denomination. Before you know it, God began to raise reformers at that particular time. Tosana moment owapi église elingaki etengama. C'est pourquoi Nzambe a telemisaki Yesu Kristo ete apesa église réforme. Tosana moment o esengeli réforme etalisama. Ezali na se na kombote, ezali na se ya ba dénomination te, mais ezali moment Nzamba sepeli ke église etelema lokola église ya Nzambe. So now, the church is born in mystery. Boye église botami pe ezana mission. And it matured, it grows by mystery. Mission ezali mission ya maturité de l'église. And the same church will be taken up at the appointed time of God by mystery. Boye église pe ekoneto la manatangu Nzambe ya lingi na nzeleka ya mission. Why is it like that? Tina ni nezabongo. Do you know that? I just pray that God will give us understanding of what we are talking about now. Do you know that the privilege we have now, Old Testament prophet couldn't have this privilege at all. No, any Old Testament prophet saw the days of the church at all. Mon côté na basakoli Ancien Testament à mon mikolo l'église à ta mon côté. Amen. That is why Jesus says in the book of Matthew, he said, "Blessed are your eyes that they see, your ears that they hear, because I have said unto you truly that many righteous men and prophets have desired to see this day that you have seen today, and you were not able to see it." Which means no Old Testament prophet saw the days of the church. Yango ekomami na mokanda na Mark epambola mamiso emoni Matthieu yoki e Bible soko continue kolobete to pambola mi puisque batu yakala bayoka promesse oyo balaka me batikala komona yango te ata prophète moko te Ancien Testament amona mikolo neti ongana otozomona. So you are very lucky to be part of this movement called church movement. You are very lucky. The devil just bamboos you with your problems and all kinds of suffering you are carrying, and it makes you to cry and make you to want to relegate the value and the substance of salvation that God has already given to you. Even the devil wants you to cry in order to join him and abuse God. You don't understand.
Nanzela ya bapasi to mikumbo somema Satana zoluka alongola yo vision image ya obosana ozanani nzoka nzambe asi apesa yo pe aponi yo kati n'église ete ozala likolo na nyonso. When you study the book of Daniel very well, Daniel's 70 weeks of prophecy, we will discover that between 69th week to 70th week of his prophecy, there was a large period that exists of about 2,000 years that nobody knows among the prophets what took place within these years. So it becomes a kind of obscurity. They don't know, they can't see, they don't understand. Sokotel na mokanda na Daniel alobaki cette semaine ya ba prophétie kobanda année 69 puis année 70. Et c'est la qui période moko mulai oyo mutu moko tata prophète moko te ayebaki nini ezalaki koloba matoko salema ne lekowana. And that period that they were not able to see was the period of the church. You know, in Acts chapter 2, when the day of Pentecost fully came, the Holy Spirit came down and what inhabits the church. Hallelujah. And from the church we run from the day of Pentecost to the time of rapture, when Jesus Christ will return to carry the church home. Understand, please. Zoka période on ezalaki période d'église lokola oyo owapi Saint-Esprit esengeli akita abana musala pona tina na enlèvement pe préparation église. Hallelujah. Amen. So, did you begin to see something now? Please, somebody should take care of these children, please. Hallelujah. Amen. You can understand that this church we are talking about is a wonderful institution. Oyo église solo beloyo esali vraiment ebandeli moko ya malamu koleka. So you are a species, an individual, you are a species. The term church, is the church referred to here is not the building. The New Testament concept of the word church is the individual, not the building. Boye kolandisa Nouveau Testament, église ezali sangate mais église ezali mutu ye moko. So this place is convenient for us to gather and meet, but that is not what the Bible, Jesus refers as his church. The church is the individual. You are the church. You are the church. You are the church. Every one of us, we are the church. Place oyo ezali sunga bisoto sangana nento sangani boy. Kasi véritable église. Ngaye église, yo église, ye kun église. T'as l'avantage de zana yango. Amen. Amen. Praise the Lord. Gloire à Dieu. The church in Jerusalem was a militant church. Église à Jérusalem, ezalaki église ya basoda. It was a militant church. Ezaki église ya basoda. The church was not acting because they were in peace. No, the church was acting because they understand that there was an assignment that God had given to them, and as they are pursuing the assignment, the enemy raised persecution, the enemy raised obstacles, and the more the enemy raised obstacles, the more the church become active. So the church was not active because there was peace. No, the church was active because there is a resistance. The church was active because there was a persecution. There was a serious siege laid against the church, and that was the reason why, in the book of Acts of Apostles, you see a militant church. Église ezalaki côté le matin puisque kimi ezalaki. Église ezalaki côté le matin na tina na persécution. Église ezalaki côté le matin na tina na pasi. Minyoko bazalaki ko imposer bango. C'est ainsi que batelemaki. Soko tali na acte des apôtres, on comprend que chaque fois, ce qui oppression eye, ce qui persécution eye, ne église ezalaki côté le matin. C'est pourquoi tozolo baké église même ya tango yo, tozali église ya ba mampinga. You saw what happened in Acts chapter 2. Chapitre 2. The Holy Spirit came down upon the church. And there were shakings. Serious shakings. When you go to Acts chapter 3,
Soko na acte 3. So what Peter and the rest of the disciples did to that beautiful man, that layman by the beautiful gates. He says, you know, silver and gold, I don't have, but I have, rise up and walk. Soko tali ko bokuta ni ya Pierre na muto afandaki liboso na porte ya kitoko aebisi nazana olo te nazana palata te me o nazana ngo ezali nde nzambe na komo na nzambe salanini telema. But the most sudden case about this matter is that many of us we don't have silver and gold, and at the same time we don't even have rise up and walk. What a disaster. Mingi kati na biso toza na argent te, toza na or te, me ya kokamwa tobosani pe nzambui. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Gloire à Dieu. In Acts chapter 4, Acte chapitre 4, we saw militant church. The Bible says in Acts chapter 4 verse 33, it says, so great grace were given to the church. tosomona église ya basoda basolo bete ngolu likolo ya ngolu epesamaki na église. In Acts chapter 5, Peter was locked in the prison, and God sent his angels because the church was acting. God sent his angel to loose Peter from the prison, and the angel instructed Peter. He said, go into the street, tell these people about the whole world, about this life. Go and tell them. Dans chapitre 5 basolo bete bakangaki Pierre na prison, église etelemaki na ba prière, nzamba tindi ange akefungola Pierre na prison, pe ange azobisa nini kende na balabala wana kota kende wapi na église esika bato basangani. Hallelujah. Amen. In Acts chapter 6, in Acts chapter 7, Stephen was persecuted to death. Boye na 6 na chapitre 7 basolo belekambuya persécution kino na liwa. He was stoned to death. And while he was dying, he still praying for the people. Say, excuse me, if somebody is stoning you and you are feeling the heat, you have that tendency. The tendency will be there for you to curse that person. But look at the case of Stephen. As they were stoning him to death, he said, oh God, please open their eyes. They don't know what they are doing. Forgive them. Boye na chapitre 6 na 7 bakangi Etienne bazo bamaye mabanga metala niveau ya kondima. Etienne na se ya pression oy azolo banzambe na zo bondela yo fungola bango miso puisque Bible kamu bazo salate. In Acts chapter 8, Philip single-handedly went down into the city of Samaria and did exploit. He confronted the magician. That is where we heard about the story of Simon the sorcerer who bewitched all the people. Which means that the possibility is there in a whole nation. One man can bewitch a whole nation. Just like what was discovered in Acts chapter 8, where Simon of Samaria was confronted by the power of the church, the power of the Holy Spirit, and he repented and he got on with the people, and they were doing the work together. That is what the church is supposed to be, a militant church. Na chapitre 8 bazolo belkama Philippe azo kitana nzela Samarie akutane na Simon le magicien et pas wapi bazo démontrer lolenge kani puissance ya prière esalaki ke non Simon oy akoka kite tala lolenge nzamba lingi église tozala bamampinga. Look, let me tell you, the men who died because of the church that was about dying, people like great reformers like Martin Luther, John Hall, name them, they staked their life. This thing that they died for is what we are using to play. You can jump into sin and come out again and carry your Bible. You jump into sin and come out again and carry your Bible, and you jump into sin. Look, what took Jesus to the cross is not a small reason. You who have the privilege to be part of this church, you just have to be very careful about your life. Watch your life, because the day you messed up with your life, that is the day your destiny is gone. It will take the mercy of God to recover it. Elelo esengeli totelema bien aimé. Yesu musala saki negluze saki musala ya pamba te etoza te na moma ya oke osumuki ozongi ozu Bible. Osumuki ozongi ozu Bible. Mais mukolo yo zo banda kolongwa na nzelo ne mukolo pe destiné na yo ezosuka. You can't leave sin.
You can't live immorality. You can't live idolatry. You can't live drunkenness. You can't live, all sorts of things. And you say, well, that is how God created me. Who told you? No, that wasn't the church that Jesus is coming for. Yesu ayeleke église ya ba melite ya bato na milango te ya bato na masumu te mais soki mutu azana na kati na manzelo ezele église Yesu akufela kite. But the unfortunate thing is that when the church left Jerusalem, it entered Rome. By the time the church entered Rome, it became a Rosicrucian, veneration to Mary, worship of Mary, and the Roman, idolatry was built around that understanding. Boye église ezalaki institution o basalaki na nzela na yango makamnyo sezongaki na molongo. Remember, it was a militant church in Jerusalem. Now it has entered Rome. It has become another thing else. Boye na Jerusalem église bandaki lokola chambre, mais le lieu commis partout. The church left Rome and entered Greece. And when it get to Greece, people now begin to see it as a philosophy. This is a new philosophy coming up. They saw it as a philosophy. Boye tango église bandiko pensala bato bakaseka za philosophie, mais l'air bato bakoti na mosindo ba comprendre que notre maintenant ezeli musala na nzambe bandi. The church left Greece and entered England. When the church entered England, they begin to see it as well, this is a new religion. They saw it as a new religion. Baye komona yango lokola religion ya sika. The church left England and entered America. When it gets into America, it now become business. Tango église elongo na Angleterre, ekote Amerique, ekomi mombongo. And now the church is leaving America, is coming to Africa. Lelo église eza awa na Afrika. The church is coming to Africa. Église eza na Afrika. And that time is now. Ngonga yango yango. There are several prophecies we have heard about the church, reviving, going out to revive other nations from Africa. The church will spread across Europe, across Asia, across, down south, Australia. The church in Africa, we have hope. In the end time programming of God, there is hope. Église ebandaki na Zine, Europe, na Amérique, mais lelo église eza en Afrique ezali ngonga nzambe alingi pe asala pona tina na Afrique. But the problem we have now in Africa church is denomination. Likamutozana ngone église Africa ezali bakombo. Because when the church was, identified as a militant church in Jerusalem, it was one territorial church. He said, yes, the church in Jerusalem, the church in Judea, the church in Samaria, the church in this, the church in that. But today, men have lord over the church, sit over the church, and didn't allow God's program to flow and affect the nation. That is the problem we are having now. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Gloire à Dieu. The fences and the hedges of the church can only be built by the revelation of Christ. Boyelelo église tokamba pe to simbami na révélation ya Nzambe. For your growth as a church. Boyelelo lokola église. For your understanding as a church. Il faut toyoka lokola église. For your maturity as a church. Tosala na maturité lokola église. We depend solely on the revelation you have about Jesus Christ. Tosali ko dépendre na révélation tozanango pona tina na Yesu. How did you see Jesus? Ndenge nini okutani na Yesu? Not what man is preaching to you, but you, have you encountered Jesus yourself? Osi okutana na Yesu yomoko to esalika ko bazote ya yo. If you have not encountered Jesus, you are yet to see something. Soki ya solo okutana na Yesu lelo komona It is likambo. only when you have personal encounter with Jesus, you'll be able to see Jesus, and Jesus will reflect his power unto you. We reflect his image upon you. We clothe you. You will become a newborn species. Soki okutani na Yesu zana relation personnelle na Yesu, wana Yesu kolatisa yo image na ye, pe okokoma ya Solomon na ye.
When John the Beloved saw him in the island of Patmos. Tango bakutana kina. Sorry, come again. When John the Beloved saw him in the island of Patmos, the apostle that wrote the book of Revelation. Tango Jean amonaki na île ya Patmos. His life never remained the same again. Nanu atikala lolenge mokote. When Paul the apostle, Saul, before he was changed to Paul the apostle, saw him, his life never remained the same again. Tango Saul akutana kina ye, vina ye tikala kindenge mokote. So, for you to march and become a strong church, and a church that is dependable to carry out God's programming in the end time, you need to encounter Jesus. Pona yoko tele magokoma soda ya solo, ozana posa okutana na Yesu. Hallelujah. Amen. You need to encounter Jesus. Because I knew what happened to me the day I'm brought up by an ardent Islamic family. That's where I hate from. I'm a Muslim. Now, autina libota ya ba musulman. But when Jesus revealed himself to me, Metangu Yesu ayeko mifungola yemoge pananga. I didn't waste time. Nayoka ki pensate. Even though my grandfather was the one that brought Islam to my community. Poko nanga inda memaki Islam na communauté na biso. I've encountered him. I saw Jesus. Tangu nakutani na Yesu pe na mona ye. Life to life, face to face. Elongi ne elongi. I will not have time to tell you so many stories of who I am before I know Jesus. Let's put that one aside. Nasana posa kwa ebisa yote nazalaki nani yambo nakutana na Yesu. But some of you today, you still say you have Jesus and you are still doing all this old life. You are practicing old life and you refuse to live that old life. And you think that God can make use of you as a vessel. It's not going to be possible except you repent. Batu mingi lelo batiki bomo ya kalate bazobi kalolenge basalaka liboso asoka sekeno Yesu kosala nzamba kosala te ifo totika bomo inyonso ya kala. Finally, the church is the university of knowledge. Nasuka église ezali université ya koyeba to bwanya. Bring the most dirtiest man on earth. Bimisa batu modeste kati na mokili. And let him encounter Jesus genuinely. Esengeli Yesu yemoko asala musalo kati na biso. Everything about him will change. Ya yo nyonso ekobomwa. His state of illiteracy will change. Lolenge ya kala eko changer. Everything about him will change. Makamu nyonso na bomo no eko changer. Because he's already born into a university of knowledge. Puisque obotami na université ya The Bible bwanya. says that Jesus was made unto us wisdom. Yesu solo bete as botami pona tina na bwanya. Hallelujah. Amen. The church. Église. So much power have been vested upon the church. Nakati na église eza na nguya au-delà ya nguya Yesu asili kokotse kati na église oyo. So much power. You carry Eza so na much power. nguya koleka na kati na You église. carry so much power. Kati na yo otondi na nguya. What did they call power in French? Pouvoir. Puissance. Puissance. So much power that Oza na God nguya ya invested koleka in kati you. na église. If God should open your eyes to see the kind of person, the kind of species He has made you to be, I'm telling the truth, all the things you call problem will just go away. Soki nzamba fungoli misu omona nini eza na kati na yo oyo ozobenga lelo makambo ekozalaka lisusu. No any power can tamper with your life. Not that they will not come, they will come, but they will fail. Eza na nguya moko te ekozala likolo na yo ata balobi ya ndenge nini osi lonto oza na nguya na Nzambe. So
If you are here, don't sleep, please. I don't want you to sleep here. Don't sleep. If you sleep and I catch you, I will ask you to stand up. Everybody will know that you are sleeping. Hallelujah. Amen. There is so much power that God has vested into you as a church. The more the devil tries you, the more, the number of your promotion and elevation, the more you move higher. You will live a life that nobody can ordinarily understand the life you are living. Jesus told Nicodemus, he said, when Nicodemus asked, how can a man be born? Must he enter into his mother's womb and be born again? Jesus said, no. He said, did you know the direction of the wind? If you don't know where the wind is coming from, if you don't know where it's going, he says, so is any man that is born again, a man that is born of the Spirit. No one can understand your life. No, you can see that now you don't have anything. Before evening time, before another blink of the eye, God will translate you into another wonderful and powerful position. That is the kind of person you are. Nikodema ego tuna Yesu. Ndenge nini mutokobota malisusu. Azonga lisusu na libumu. Yesu ebise Nikodem. Oyebite esika nini mupepe kende na mupepe ezo uta. Eza ndenge moko. Pona mutobota masika. Esengeli muto ayamba Yesu. Nzoka soki muto ayambi Yesu. Même mukili. Eko comprendre te. Lolenge nini vina ye eko koma. Toxikoyo. Okozala ozana eloko te na tongo ao okozala ozobela okozala ozama boko pamba mais na sima ya prière oyo bato bakokamo ndenge nzamba ko bongo la fina yo. So if God has already given you and empowered you to such a level, how much more if he makes you a vessel of prayer? You can now see the flow and overflow of God's power in your life. Soki lelo Satan goza la zo atake yo. Mais suko sosoli oyo nzamba chekati na yo. Lelo okomi pe kolona na nzela na prière okokamo mabiano ekozala likolo ya biano. That is why we have come. Detina to yeli. So that your eyes can be opened to know what God has brought you into this city for. Not to just come and live a life. No, there is a purpose why God has placed you in this city. Ezelitina ya tete nzamba fungolomis oyeba pourquoi nzamba kelayo pourquoi nzamba tindio na mbokoy oye pamba te oye promenade te na mokili mais ezana tina nzambe akela pe atinda yo na mabelo. We want to raise men and women in the church, in the whole of Congo, so that they can be available for God in the place of prayers. Zamba na posa kotele misamba simibali bilenge pe banamike pona tina na losambo na boye kombo la nzambe ekotombo mamukili mobimba. That is why it is incumbent on you to make sure that through the grace of God you meet the criteria that we have just spelled out to you now. C'est pourquoi esengeli toba ba critère nini esengeli pona biso tokoma bisika nzamba lingi tozala. Because we are going to recruit many of you, or virtually all of you, and all other churches into prayer works for the nation of Congo. Esengeli to recruter batulisusu ebele pona misala na losambo afeke mboka etambola. No more sleeping again. Tolonga na pongi. No more relaxing again. Tolongwa na divertissement. We want to spark some pockets of fire. As fire is going this way, another fire is coming out through the other church. One other church over there, fire is going. By the time we plant fire all over Congolese, provinces, I'm telling you, the devil have no option than to pack his load and go. Soki topelisi moto Kongo mobimba, église okuna, ndako okuna moto partout, Satan aza nesika kokotela te, Kongo na biso ekosala nini? Ekotombwama.
we are working with the pastor here and several other pastors to see how we can recruit everybody into this assignment. Tozali kosala musala na ba pasteur koluka lolenge kani tokokili susu kokotisa bato ebele kati na musala ya losambo. So you will keep hearing from us again and again and again and again. Tokozala kosambela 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 pe kosambela. Amen. Amen. Can I borrow 5 minutes to pray for prayer? Abi adefa 5 minutes ya losambo. 5 minutes for prayer. Praise the Lord. Amen. Let us pray. Can we be on our feet? Totelemi biso nyonso pona kosambela. We are going to pray for the church in Congo. Tozo sambela pona église ya Congo. I want you to thank God for what the Lord has spoken to you. Nazana posa toto na nzambe na tina na maloba nyonso nzamba lobele biso tongo alelo. How many of us will be ready for this assignment? Let me see your hands if you are ready. Banani bazali pre ya kosala musala oyo. Let me see ya your hands. kosambela pona ekolo. Raise it very well. Tombola loboko no nazana posa na mona nani azana posa kosambela pona Very good. ekolo. Put down your hands. This is exactly what we are looking for here. Tokitisi maboko ezali ngonga toze koluka yango oyo. In the book of Isaiah chapter 45, I want to use it to just pray some prayer for you. Na Esaïe 45 tolingaka to sala prière moko pona tina na yo. Isaiah 45 from verse 1. He said, thus says the Lord to his anointed, Komanda verset 1. to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have holding, even to subdue the nations, before him. Zambe azoloba tina na atindaki mosale na ye pona tina kobonza mboka epa na ye. Amen. Amen. God will make you, like King Cyrus. He will anoint you as a church so that you can subdue this nation in the name of Jesus. Zambe akotele misepe akopesa yo epakolami pona kosunga to kobikisa mboko oyo. Amen. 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 Somebody is pressing his handset somewhere. It's not. His attention has gone. Hallelujah. Amen. He said, I will loose the loins of kings and to open before him the two-leaved gates, and the gates shall not be shut. Father, I decree in the name of Jesus, it is time for you to take on the church in Congo, in all the Congolese, all the 26 provinces of Congo. Lord, where you will lay hold, Lord, on the kings, and oh God, loose their bounds and make them naked in the name of Jesus. Soki mutoza na Bible na français ko kipe ko tangela biso yango. Toza na Esaïe 45 à partir du premier verset. Zamba solobete na kokangola bino na kokweisa barua na kotelemisa bino lokolo ekolo. He said, I will open unto him the two-leaved gates, and the gate shall not be shut. Every gate that the enemy has shut against Congo, against the church in Congo, from today henceforth, those gates are open in the name of Jesus. Say, I will go before him and make the crooked places straight in the name of Jesus. God will go ahead of the church in Congo. Zambe akokende liboso na église lokola molongi kobanda mukolo lelo tika Zambe aleka liboso na lokola vainqueur. Let God lead us from here as we are taking a good foundation and we are moving forward. God will lead us forward. Lokola lelo to bandi fondation ya sikape ya solo Zambe akoleka liboso pe akokamba ya biso nyonso. He said, I will make the crooked places straight. Every crooked places in the place of the church, in the house of the church, and all the churches in Congo, Lord, we pray you make them straight in the name of Jesus. Bisika nyonso ozalaki na bolembu tika bokasi na Zambe zonga. He said, and I will break in pieces the gates of brass and cut in sunder the bars of iron. Every gate of brass, every bars of iron that is used to shut the church into one corner, put the church into a box,
today, henceforth, oh Lord, arise and break and break and break. Oh Jésus, pendant qu'on sent la prière, était oh nyonso tellement qu'il la barrière. Zambazo fungola, zambazo tombola, to sambeli na kombo na Yesu. Oh Jésus. Amen. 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 Do you know that Congo here, The treasure that was found here that has not been tapped is worth, 24 trillion US dollars. Trésor où écoutami na Congo ezali ya 24 trillions ya dollars. Look at the way the Congolese are suffering. Look at our roads from Kinshasa to other provinces. No good road. We can't travel. We can only some of the government that have gone before this one, they don't care. Nobody care. Nobody care for the people. Everybody's on his own. It's not supposed to be like that. And look at this last one. He says, I will give to the church the treasures of darkness and the hidden riches of secret places. Lord, we decree that the hidden riches that are found in secret places of Congolese nation, Lord, we pray, exhume them and give it to the church in the name of Jesus. Amen. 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 Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Tobeti maboko pona Nzambe, tika Nzambe apambola bino. Amen. Ketia mutono na se. Kombo na yo elonga Yesu. Kombo na yo. Kombo na yo bikamwa nangai. Kombo na yo. Kombo na yo miracle nangai. Kombo na yo. Kombo na yo miracle. Kombo na yo miracle. Alléluia. Kombo na yo miracle. Kombo na yo miracle. Kombo na yo miracle. Yesu. Nalingo tombola maboko no likolo. Ozobebisa force nyonso ya ténèbres. Liboso na yo, liboso avi na yo, na ndaku na yo, na ba projet na yo, tokweyisi tobebisi na kombo na Yesu Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ, je détruis et je neutralise toute force impure de monde des ténèbres, de monde kabbalistique, de monde pandamonium. Au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant
nom de Jésus-Christ, le nom puissant de Jésus-Christ, osons la prière. Bible Zolobete, assis-toi à ma droite jusqu'à ce que je fasse tes ennemis ton marche-pied. Monguna nyonso ya yo, monguna nyonso ya église ya Congo, monguna nyonso ya église ya Aseka, monguna nyonso église ya Aseka Cité Verte, Nzambe na ngai, Nzambe évêque Pascal Mukuna, akomisa bango ba marche pied, te bondeli na konfo na Yesu Christ. Seigneur Jésus, monguna na ngai, monguna ya Aseka Cité Verte, monguna église ya Congo, akomisa marche pied, ya Aseka, dans le puissant de Jésus, dans le puissant de Jésus, akomisa marche pied, Nzambe ya prophète Daniel, Nzambe ya Pascal Mukuna, sang de Jésus-Christ, la couronne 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 de Jésus-Christ. Bible Zoloba, Mukanda hébreu, il exerce son jugement par le feu. Amen. Et que dans le moment où moto na nzambe telema eketa, bisikanyo so bandoki ya famino basangani. Ata bayoki au son, o bayoki nini, na zolopete sasa yepe, moto ekitela bango. Onyo so babungisaki, butu yo lalaki, oyebaki te, na solo ba moto ekitela bango, ekita bisikawan. Na nyoso babungisaki, que le feu consume, que le feu consume, que le feu consume, que le feu consume. Ta famille basangani, baso tara komolanga, c'est toi le feu de Béa, et passe à bango, et que le moto consume, moto kita, moto consume, moto kita, et passe consumé, ta famille, et tout maman, tout maman, on est le chasse. Zoma bokonomi bale chali kolomutu. Hallelujah. Nazoka nzamba zolo belangai. Et que Daniel yebisali botana ngai boyete. Tango bokokoma na ndaku. Les koma na porte ndaku bena musala. Et le quoi liposo ozo tombola loboko no mobali ozo poser yango na porte d'entrée na yo ozo sala malopa ozo déclarer et que yo okokawukate. Amen. Et que toi tu seras toujours la tête. Amen. Et que toi tu seras toujours élevé. Amen. Et que la grâce de Dieu va t'accompagner. Amen. Et que Seigneur Jésus-Christ continuera à agir dans ta vie. Amen. Et que moi je serai la tête, je ne serai pas la queue. Et que moi dans ma vie je serai élevé. Que toutes les portes que je permets s'ouvrent dans ma vie. Que mon délire n'a combo na Jésus Christ. Je ne serai pas la queue. Alléluia. Mon serviteur prospère. Il sera très long. Et que tu sois prospère. Et que tu puisses aller de l'avant.
et que la grâce de Dieu t'accompagne, et que la force et la puissance de Dieu t'accompagne, et que l'Esprit de l'Éternel se manifeste chaque jour en toi. Toujours les colons, na combo la colère Jésus Christ, dans le nom puissant de Jésus, na combo la colère Jésus Christ, na ko sindate, na ko koyate, na ko kaukate, na combo la colère Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, na kunanga kolelate, et ko kaukate, na combo la colère Jésus Christ, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Oh Lord Jésus. Ozosambela sikoyo ozobisa nzambe mukolo alelo apesi yo yango na maboko. Amen. Et que la grâce de Dieu t'accompagne. La Bible dit ceci. Et que le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de quoi, hein? De ma vie. Et j'habiterai où? À la maison de l'Éternel. Mais bien aimé, que la grâce m'accompagne et que le bonheur m'accompagne. Partout je veux passer Mukolo Alelo. Bikuke Fungwama, Baporte Fungwama, Tobondeli, Nakombo Yesu. Bonheur na yo accompagner nga mokola lelo le kaliboso nanga bisika nyonso na konya matambe nanga epesamela nga bisika nyonso makola nanga konyata epesamela nga journal lelo sera agréable et sera favorable et sera plein de succès et sera plein de récits journal lelo papa na récit journal lelo na pambolama journal lelo Yesu Masia yo le kaliboso nanga laisse que ta grâce ta m'accompagne, le bonheur de l'Éternel m'accompagne. Journal et roi, Bikouke Formelanga, et ça la sans effort, Bikouke Formelanga, et ça automatique. Au nom de ceci, au nom de ceci, au nom de ceci, n'accompagne la colère, Bifika ne sera en yat, même pas tout de suite, Caramela Bango, Papa Toa de Caramela Bango, mais Naï Nansamba Daniel, Bikouke Formelanga, n'accompagne la colère, dans le puissant de ceci. Au nom de Jésus, Sembola Mabokonomi Bale. Sembola Mabokonomi Bale. Ozobi sanzambe ke papa na maboko eloko nyonso na kosimba ekende liboso. Amen. Eloko nyonso na kosala et progresser. Amen. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Kakande maboko. Yo solo bakeshe béni Jésus de main. Tikete maboko na maboko na ngai pambolama esimba eloko nyonso na kosimba ekende liboso maboko esikola mapapa maboko epambolama pambola maboko na ngai sa Yesu Masia maboko na ngai pambolama kolo Yesu Kristo nyonso ngai na kosimba na maboko ekende liboso nyonso na kosala papa ekende liboso nyonso na kosala eresir nzambe Zamba Daniel maboko maboko pambola ma papa maboko pambola pambola maboko na ngasa maboko na ngasi ma misol maboko na ngasi ma biloba samoti. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Mettez l'ensemble de maboko. Pendant qu'on priait, nazoka nzamba zolobela ngai pona ndeko mama nazoka nzamba zolobela ngai ete nzamba sali yo grâce mais namonaki lipota na yo nazomona tata mwasi na bino azalaki akosepela te pona vie na yo et puis pe vie ya bandeko na yo mususu nazoka nzamba zoyebisa ngai ke bitumba mingi bozokutana nango na libota eza tata mwasi oyo nazomona ye aza ndeko ya tata na bino oyo aboti bino biologiquement mais bazoyebisa ngai ete aza na motema mabe moko na niveau ya kosakana te nazoyoka Zamba zoyebisa ngai ke
baluka kosalisa ye mutu nyonso aluka kosunga ye ezala na mbongo wana liango te ezala na elamba wana eloko wana aitilizango te nazomona azozwa biloko oyo azomema yango na monde de ténèbres pona koluka koya kolandisaka oyo ezali bana nyonso mutu nyonso azokabela ye eloko pona koluka combattre oyo ezali bavi na bango nazoka nzambe azoyebisa ngai ke amekaki yango na vi na yo ndomonaki bitumba elandanaki kala bande likambo oyo na yo mais nazoka nzambe azoyebisa ngai ke à chaque fois nzambe azalaki toujours kodéfendre yo ntango nzambe azolobela ngai makambo oyo mpo na nini puisque akomi na suka nazoka nzambe azoyebisa ngai ke na mikolo eza koya awa nazoka bazomemela osangwa matanga nazotuna nzambe nini nzambe azoyebisa ngai ke ndeko oyo akokufa briske nazomona ye azosala crise na pongi mpe nazomona ye likambo ya kufa koloba makati na ye nzambe azoyebisa ngai ke yo oluka une offrande opusana nango liboso na ye puisque nzambe bando bundelo bitumba panda kala na likambo oyo nde nzambe kosenga epai na yo osala nde attention na matanga oyo nazoka nzambe azoprécise komeka ata komonisa elongi na yo te nde nzambe koyebisa ngai epai na yo ezoleka nzambe azoyebisa ngai epai ndeko mama nazoka nzambe azoloba boye ete kati na yo ezosenga likambo ya prière makasi mpe likambo ya délivrance nazotuna nzambe mpona nini namoni force ya ténèbre utamela libota koya koagir na kati na bomoi na yo nzambe azoyebisa ngai ke yo esengeli ete oluka elongi na nzambe pe okota na mozindo posola na basali na nzambe puisque nazomona na kati na vi na yo bazoya na kashe bazotya yo nazotala kashe oyo nzambe azoyebisa ngai ke kashe oyo batye ye eza kashe ya bien te ya monde de ténèbres utamela libota na bango na kati na famille na bango nazomona entre ye na oyo alandi ye nazomona likambo atape nanu ya kufa ya moko na bango kozala na kati nazoka nzambe koyebisa ngai ete na famille na bango chaque année moto akufaka kaka nazotuna mpona nini nzambe azoyebisa ngai ezalaka basacrifice utamela tape nanu monde de ténèbres nde yango elukaka koya kotalisama katikati na bomoi ya libota oyo meme bazotalisa ngai likambo oyo etali mariage na yo nazoka nzambe komema nga plus loin nazomona eza mariage moko ezalaki sacrifie utamela tape nanu monde de ténèbres wana nzambe koyebisa ngai ete likambo atape nanu nakoya koluka ete likambo ya libalo epima bisika batiaki yango pamba te nazomona eloko moko ta malonga koluka koya kotalisama puisque namonaki ata mpe nanu bato koya kozinga yango mpe namonaki ata mpe nanu bato koya ata mpe nanu koluka ata mpe kolandelaka ata likambo ya moke kotalisama nazoka likambo ya mosala nazotala nazomona mosala oyo bakangi yango na nzete na kati ya zamba ntango nazokota na zamba oyo namoni zamba oyo nzete molai nzete oyo bakangi tumaboke nazotuna nzambe nini nzambe azoyebisa ngai ezali utamela pouvoir oyo eza na kati ya famille ezala ya mobali na yo ezala famille na yo nazomona bango na kati ya nzete oyo bakomi bakombo nazotuna mpona nini nzambe azoyebisa ngai ke eza nzete ya monde de ténèbres utamela libota nazomona likambo oyo ya vi na bino bakangi yango singa na kati ya nzete oyo nazotuna nzambe mpona nini nzambe azoyebisa ngai eza utamela baboti na bango basi basacrifiaka bango kala nde ozomona ete vi na bango mwaye ebonga mwaye ekende liboso ekozala te nde bazoyebisa ngai ke soki baluki yawe nzambe nde namoni lisungi na nzambe koluka ata mpe nano akoya kotalisama na eteni oyo nde ya moke nzambe asungaki amen botela nzambe maboko makasi rendez-vous na ngai na yo prophétique na pokwa loba amen abe na pokwa amen epa mama telemi pembeni ya mwana epa mama tombo ya loboko te aza nsima we yo nzambe azoyebisa nga boye te nazomona likambo ya kufa kolanda yo ntango nazotuna nzambe mpona nini
Zamba zobi sangai eza lié na puissance ya sorcellerie à famille na yo. Ezana likambo euto salema mikolo euto leka. Likambo eza likambo malamu te ya mabe. Nazotu na Nzambe pona Nzamba zobi sangai que oyebi pe likambo efungoli porte. Porte efungoli porte à bénédiction te. Efungoli porte à pouf. Nazoka Nzamba zobi sangai utolota bandoto. Utolota bandoto, bandoto utolota. Eza bandoto malamu te. Nazomona bandoto oyo zolota. Ezalaki bandoto oyo ezalaki vraiment lié na monde des ténèbres puis kotalisa likambo akufa na yo. Namoni bazo chayo esika moko boy, esika bacheyo wana. Namoni ondire bazo sambisa yo. Namoni batu baye bazingi yo. Namoni batu babantolo pa malopa likolo na yo. Namoni yo ozo koma étouffé ou communauté kokanga mozoka lokwa bazo fina yo et que souffle zo kenyi. Namoni mbala moko oza kwa ko sursauter na ndoto. Nzamba zo bisangai que eloko oige ezali réalité. Nzamba zo lopelangai na kintu kia famille na bino ba préparer déjà pe ba juger déjà et que likambo kufeta lisama na bomo ina yo. Nzamba zo bisangai boyete tango yo koluka ye poko mona Nzamba kwa komimonisa na bomo ina yo. Nzamba zo bisangai koluke na sens nini. Nzamba zolopa eke ezo senga likambo ya réparation. Nazo yo kan Nzamba zo bisanga réparation pona nini. Namoni les deux familles fandi. Namoni na kata les deux familles oyo bazolopa malopa. Namoni malopa oyo koya kolongo likolo apomo ina yo. Nazo mona bazalaki koya kotalisa ngai comme une force, une main noire likolo avina yo. Malgré ozo ya prière ozo bunda bunda, ozo bunda bunda. Bayibisingai kati na yo kimi ezate. Ozo lala bien te. Ozo la muka malgré ndengo yeboy. Ozana posete Nzambe asunga yo. Nde bazo bisangai ke na moment yo koluka komi kotsa na profondeur. Na mon assistance na Nzambe koluka tape na nduka kotali sama. Nde muke Nzamba asunga kingai. Amen. Amen. Que le bon Dieu vous bénisse. Ukotalola na Nzambe nani akokota lola esenge tozonga nano na école primaire